Mbote balandi bandeko balingami kati na nkolo toza na esengo ya kozala na bino lisusu na kati na chaîne na biso ya YouTube. Tozopesa bino mbote balingami parce que toyebi ete nzambe na biso aza na bomoi. Nzambe na biso abongwani te, moko te akokani na ye mosusu lokola ye azali te. Kombo na ye komisama, kombo na ye enetolama. Balingami tozali kolobela bino toujours makambo etali 3e testament. O Yesu makambo ebele tosi tolobi yango na kati na chaîne oyo. Osi boyoki makambo ebele ya motu ezali nini. Posa ya Nzambe ezali lisekwa, bato basekwa. Nzambe aza na posa ya liwa te. Nzambe daire kutu ayebi liwa te. Liwa Nzambe ayebi yango te. Po mwana na ye aza bomoi. Jésus-Christ, celui qui a le Fils a la vie. Celui qui n'a pas le Fils n'a pas la vie. Dieu n'a pas envoyé deux personnes. A envoyé mwana na ye moko, atindi mwana na ye moko pona kopesa biso vie. So Nzambe ayebaka liwa, alingaki atinda mwana na ye oyo aza vie, atindi pe mwana mosusu oyo aza liwa. Po toza na deux vies. Vie ya liwa na vie ya vivre bomoi ya seko. Mais Nzambe atindi bomoi ya seko mwana na ye ya likinda. Abi Nzambe alingaki mokili azwi mwana na ye se moko ya likinda atindi po ete oyo nyonso akondimela abika azwa bomoi ya seko. Na Jean 3:16-17. Yango moni biso tozolobela makambo ya Nzambe na tina etali vie. Vie wana ezali makambo ya babetela yo lisolo te. Eza vie oyo yo osengeli o vivre. Puisque Bible elobi na mukanda ya Jean 14:6, Jésus azoloba, je suis le chemin, la vérité et la vie. Dans Jean 4, verset 23-24, les vrais adorateurs, l'heure vient, elle est déjà venue où les vrais adorateurs adorent le Père en esprit et en vérité. Esprit et vérité, il faut pour adorer tant aux ans en esprit, et aux vivre vérité, et aux ça l'adoration. Ok, comme ça l'adoration, tu sais qu'on continue à esprit, puisque Dieu est esprit. Et les vrais adorateurs adorent le Père en esprit et en vérité. Job 32:8, en réalité, dans l'homme, c'est l'esprit, le souffle du Tout-Puissant qui donne l'intelligence. Or, ce que nous avons un souffle, ils ont l'esprit, ils ont cette intelligence, il faut respirer. Or, tant qu'on respire par rapport à la vie, aux anango, tout comme on a ndengeni yo, aux obimisa pema ya vie aux anango. Ozo vivre vie lokola bato nyonso te, lokola bamboa te, lokola bangulu te, mais ozo vivre vie ya inspiration ya pema oyo oza nango. Po pema wana nde ezosala mosala sikoyo nakisaki yo ozo vivre. Puisque ozo vivre makambo oyo oza nango na kati esprit na yo. Balingami kati na nkolo. Soki tokenda mukanda ya Job 33 verset 2 à 4 robini tota on a komona Yesu Kristu. Job 33 verset 2 à 4. Yo petanga Bible na yo. Job 33 verset 2 à 4 et lobi boy na otanga on a komona Yesu Kristu. Voici, j'ouvre la bouche, ma langue se remue dans mon palais. C'est avec droiture de cœur que je vais parler. C'est la vérité pure qu'exprimeront mes lèvres. L'Esprit de Dieu m'a créé, le souffle du Tout-Puissant m'anime. L'Esprit de Dieu m'a créé, le souffle du Tout-Puissant m'anime. Ça veut dire qu'ils ont animé. Ils ont l'Esprit de Dieu Tout-Puissant. Ils ont animé. Ils ont animé. Ils ont l'Esprit. Ils ont bougé. Tant qu'ils ont bougé, à ce moment-là, ils ont adoré. Ils ont le souffle de Dieu Tout-Puissant. Ils ont animé. Ils ont fait ça face. Makasi ya kosani ya bouger balinga mikati na nkolo. Mukanda acte 17 verset 28 le Bible. Acte 17 verset 28. Là on a commencé Jésus Christ. Acte 17 verset 28 et le Bible. Car en lui nous avons la vie, les mouvements et l'être. C'est ce qu'on dit aussi quelques-uns de vos poètes. De lui, nous sommes la race. Car en lui, nous avons la vie, les mouvements. Ça veut dire que vous bougez dans quatre esprits.
kati ya esprit wana ndio ozo bouger, ndio ozo sala mouvement. Ça veut dire esprit nzambe soki ezo animer yo yango yo ozo sala mouvement. Mais omona mutu mususu kati na ye aza na esprit ya nzambe te, mais omona azo bouger. Ça veut dire aza na souffle ya nzambe te, po souffle ya nzambe epesaka intelligence po mutu a bouger. A bouger ça veut dire agir. Asala ba acte oyo ko permettre ko lakisa ke oyo mutu oyo aza vraiment na nzambe. Yango siko biso tozolinga te batu nyonso baza ya kokufa. Soko zangi Yesu za kokufa. Kufa ya nzambe za kozanga Yesu. Kufa ya nzambe za okena mbetseke te. Bato ba okena ya mbetseke nzamba yebi bango te. Nzamba yebi mutu soki aza na vie, ça veut dire aza na Jésus. Tant mutu azangi Jésus aza na vie te. Quelque chose lati pantalon ozo na mutu kozo tambola ndeni Jésus soki aza te vie eza te. Nzamba atalaka te o mutu ana asombi ba mapango, mutu ana aboti ebelebe, nzamba atalaka mwana na ye. Natanga ngona mukanda 1 Corinthiens 3 verset 21 à 23. 1 Corinthiens 3 verset 21 à 23. Le Bible. Entends comme les autres. Que personne donc ne mette sa gloire dans des hommes, car tout est en vous. Soit Paul, soit Apollos, soit Céphas, soit le monde, soit la vie, soit la mort, soit les choses présentes, soit les choses à venir. Tout est en vous et vous êtes en Christ et Christ est en Dieu. Nzambe ebika Christ. Obi Christ nda zaya ye. Mais babiloko nyonso etikali eza biso. Biso siko faut tokota na kati na mwana naye. Tant tokota na kati na mwana naye siko nde biso pe tozu opportunité nzambe ayeba biso. Ça veut dire koyeba biso na nzela ya mwana. Akoyeba biso na parti ya mbongo te. Akoyeba biso akoyeba biso a parti ya liwate, akoyeba biso a parti ya vie te, akoyeba biso na nzela ya mwana naye. Yango moi Jésus moko bita to lobi personne ne peut aller au Père sans passer par moi. Balinga mikati na nkolo. C'est-à-dire yo soko siko na souffle o ezali vie ya Jésus de sengeli siko obanda ko adorer. Les vrais adorateurs adorer le Père en esprit et en vérité. En esprit en vérité ezali kozala na Christ. Koyebana no mwana ya nzambe kososola kokota na kati na connexion ya boyebi ya bososoli ya mwana ya nzambe tango komi ko vivre eloko wana ndio komi na vie mino kozolanda nzambe kibudi siko esengeli mutu nyonso alingi akota na kati na Kriste ifo azala na vie siko soko zangi vie wana yeba kozana kufa siko soko zana kufa ifo ba sekwisa yo po eto kota na vie o ezali kati na Kristo de façon koza mutu nzamba zomona yango moni tozoya na chaîne na biso ya pote to sekwisa Yesu oyo akufa na kati ya moko na moko. Yesu aza kokufa, bonzambe eza kokufa, bwanye eza kokufa, vie ya bonzambe eza kokufa. Totanga ngo na Romains 1:18. Romains 1:18. Elo Bible. Yo pe fungola Bible na yo. La colère de Dieu s'est révélée du ciel contre toute impiété et toute injustice des hommes qui retient injustement la vérité captive. Bozui vérité, bo tiens na boloko. Moi na nzambe, je suis le chemin la vérité. Bozui vérité, bozui Jésus, oza vérité. Bo kange na boloko a bouger te. Azo mona na te. Okende koto okuta koto bato lokuta na lokuta ozonga koto bato bazana kati na ignorance okende koto bato bazana kati ya molili okende koto bato basama kamna bango mais okotala boy vie ya vérité vie ya Christ vie ya boyebi ya bwanya ya bososoli ezomona na te yango wana esenge sikoyo toluka kokota na kati ya vie ya Jésus po ete bosekwa bokosekwa bongo te ngulu boye te. Zete olamuki na tongo sekwi non, il faut bakoti so na kati na Yesu na yo. Omona nano vie oyo za nango ya vieil homme, ya mutu ya kala mpaka. Oya mesana kosala buzoba. Oza na Bible, oza mutu alukuta. Oza na Bible, oza mutu matongi koswana koina na kofinga vieil homme. Jésus asa na vie wana te. Vie ya Jésus eza par rapport na ba acte azo poser o eza na Galates 5 verset 22. Eza na ba fruit nango. So ba fruit wana soki zomona na te ba ke vie pesate. Po barbi nzete na nzete e ko banani na mbuma nango
Jésus aza na mbuma na ye. Osoko moni koza na Jésus, il faut tokuta yo na bambuma wana efandi. O baswahili balobaka ke etawali. Etawali epai na yo. Eza komonana polele. Galates 5:22. Amour, la joie, la paix. Eza te. Yango wana azosenga na bino ntango bolanda émission na biso bofungola babible na bino bobenga bana bayo baobimela tolingi bane 2030 2025 tomona na bano bazobanga Yesu baotambola na Yesu baza ya kosekwa balongwe na kati ya liwa. Manque de Jésus c'est la mort. Bozangi Yesu eza liwa. Tango tozoloba makambo oyo tozoloba bango na tina parce que Nzambe aza na posa ya bakufi te. Dieu n'est pas Dieu des morts. Dieu est Dieu des vivants. Bakufi eza oyo ya mbeseke te. Bakufi c'est-à-dire quoi? Ozotambola ozanga Yesu oza mukufi. Nzambe aza ya yo te. Soko ozotambola ozangi Yesu oza mukufi. La vie ce n'est que Jésus. 1 Jean 5:12. Celui qui a le Fils de Dieu a la vie. Celui qui n'a pas le Fils de Dieu n'a pas la vie. Mais bazoko sabingo vie eza kozala na mbongo, kozala na mituka, kokota na boîte komela masanga, kotambwisa basi kilikili na mokili nde olobi ozala na vie. Ozala na vie te ozala liwa. 1 Timothée 5:6. Celui qui vit dans les désordres est mort quoique vivant. Celui qui vit dans les désordres est mort, quoique vivant. Vous avez vu un désordre. Il y a un moment où vous avez vu une parole à kusa. Pour être tokota la yo, pour être tokoye ba ke mutu aza kufa. Okufa ndenge nini? 1 Corinthiens 15 verset 39. 1 Corinthiens 15 verset 39. Et le Bible. Maintenant, on a compris Jésus-Christ. Toute chair n'est pas la même chair, mais autre est la chair des hommes. Banzoto ekufakana, banzoto mususu, banzoto nusu eza ndenge moko te. Eza banzoto mususu eza nzoto ya batu. Autre celle des quadrupèdes, autre celle des oiseaux, autre celle des poissons. Moni banzoto ndenge ezalaka. Banzoto mususu eza ya bambisi. Mususu eza ya bandeke. Nzoto ekufaka wana nzoto yakufie nzoto namba nzoto la nzoto o eza nzoto ya ndeke, o eza nzoto ya quadrupède, o eza nzoto ya mbisi, o mususu eza nzoto ya mutu. Nzambe azo identifier ba nzoto tango ekufa bake nzoto ebima mukolo nini, nzoto ebima mukolo nini na morgue ebima mukolo nini. Nzambe omona ba nzoto amoni o eza nzoto ya ndeke, o eza nzoto ya soso, o eza nzoto o tango ozosala musala tango osala makambo mitalaka okomona koza nzoto ya ngulu ataba te yo ndenge ozonga ka salite oza nzoto ya ngulu ataba te ndenge ni bataba sukuli kotakata te okozonga ka na potopoto oza nzoto ya ngulu. Yango moni mwana muto azalaki na kati ya sepike tango abimi abi tinda biso na bangulu, tinda biso tinda ngai na bangulu po kuna na bangulu nde tofanda bien po muto ate oteye ndenge ya okate molimo mabe obi Jésus, pardon, na Marc 5. Tinda biso na kati ya bangulu, yo za taba te yo ndenge o comprendre l'idée. O sosoli obi o sala ka buzoba, o leo tika ozo tika te oza ngulu. Ti nzoto ya bangulu wana ezali. Il est aussi des corps célestes et des corps terrestres. Mais autre est l'éclat des corps célestes et autre est des corps terrestres. Eza na banzoto mususu eza nzoto ya se. Indika makambo ya buzoba terre à terre corps terrestre ni makambo ya buzoba c'est-à-dire soko zoba makambo ya nzambe ya ndiolo belaye na makambo ya terre à terre ndazoka bien mais soko otali se corps céleste nzoto ya likolo nzoto ya makambo ya bonzambe alingi yango te ewana eza makasi matia na bine za makasi ngana kokanga te lepsaka batuka ke nzambe alingi yo. Yebisa batukana mukuse kake bongola motema esilite or tozana ba corps céleste il faut ba makambo nzambe makambo bonganga. Jésus mokazolba cette parole est dure. Qui peut l'écouter? Jean 6 verset 60.
me yo olingi makambo ya Nzambe totangi Bible tolobeli makambo ya buzoba osepeli corps terrestre. Autre est l'éclat du soleil, autre est l'éclat de la lune, autre est l'éclat des étoiles. Même une étoile diffère à l'éclat d'une autre étoile. Ainsi la nature de la résurrection des morts. Dès toujours baboué, toujours c'est que ça battait. Il faut mutuna mutu tango azo c'est quoi ba éclat à éclairer. Tango Nzambe yo a sali yo. Ningo zo pas Nzambe bo. Okoza mutu moko za étoile na yo. Étoile wana au lieu et briller, au lieu au manifester grandeur ya étoile ozanango non depuis yakina mukoza kakati na molili. Ça veut dire makambo nyonso ya buzobe bazo kutango epa na yo. Ate loko moko ezongenga boye to kutango te. Soki okomi kaka tobandi komona ka molili na molili ozo briller te. Or ozana étoile esengeli o briller. Or tango ko briller okozana ko briller tantôt ko la lune, ko briller loko l'étoile, ko briller loko la soleil. Mais ozo briller te. So ba pesio musala, sala musala. À partir de musala kofi. À partir de musala koti compliqué mo yipi lokuta et société pays ozo briller te. Parce que ozo ko sala l'étoile na yote. Pourquoi? Parce que yomo kona nozawana ozana corps oza terrestre. So oza corps terrestre ko briller te. Il faut un corps céleste pour au moins étoile na yo et briller. Place ba pesio musala ne kili boso ba sepeli pe makambo ya avancer. Chiko na minute tozolo babwe mutu atamo kwa zoko ka kokota na kati étoile te po ete azo corps céleste. Po soki tozui corps céleste na kanisi mboke ko bonga. Ndako ko bonga, famille ko bonga. Po yo ko briller, ya briller to reflecter ba image étoile Nzambe tchekat na moko balinga mikati na nkolo. Mais yo lelo komi mutu ya mutema mabe. Okomi lelo mutu ya songi. Mutu ya zwa ya likunya kolinga te baninga bazwa. Ningi kaka yo mokondo osala musala ya kintoki pozwa. Oloka batu ndozwa oboma bato teka misapi. Okota bakisi ya bonganga ya buzoba. Et puis okufi otiki biloko nyonso oyo ozalaki nango wana moninga mikati na nkolo. Otiki ba voiture, otiki mapango, otiki bana kilikili, basi kilikili. Okeli felo. Yango wana esengeli to sekwa avant que okufa na molimo na yo. Oyoka makambo ya Nzambe ozala na Jésus aza na vie vivre pe vie wana. Ainsi en est-il de la résurrection des morts. Le corps est sémé corruptible, il est ressuscité incorruptible. Et singeli corps tango tozolo ba makambo to mona ndenge nini yo zo mona makambo nyonso ya corruption ezo salima na kati na corruption ezo salima na kati na yo o vivre ngo. Mais tango okosekwa te na corps corruptible, okosekwa na corps incorruptible. C'est-à-dire okolata nzoto mususu o eza ko briller. Nzoto wana ce n'est pas dire o ekendeke na mbetseke, mais nzoto wana ezali façon d'être na yo. Il est semé méprisable, il est ressuscité glorieux. Il est semé infirme, il est ressuscité plein de force. Ça veut dire, Ozaki Liboso, na force était par rapport à Nzambe. Mais pas na yo moko zomona ki oza na force. Ça veut dire tango sama kamabe wana ozomona ki oza na force. Mais pas Nzambe oza faible. Puisque makambo so abuzoba to sala eza faiblesse. Il faut za na force na makambo malamu. Nzambe obina tiri boso na je mets devant toi le bien et le mal. Mais alors choisissez le bien. Mais quand tu fais le mal, oza na force était. Mais yon to zomona oza na force, mais Nzambe amona oza faible. Parce que ozo sa mabe. Il est semé corps animal, il est ressuscité corps spirituel. Il est semé corps animal. L'homme animal ne comprend pas les choses de Dieu, même il ne peut pas les comprendre. 1 Corinthiens 2, verset 14. Mutu nyama, après ma Nzambe te. Yanga tozo senga na bino bosekwa. Bolonga na corps animal, bokota na corps spirituel ezali. Corps wana esprit ko faire vivre yo makambo ya bonzambe. Oza na vie à Jésus Christ, oza na vie à Christ. Tout le monde va fruit ya bonzambe na kati na yo. Kozela te bakende kotia yo na morgue. Après morgue ba memi ba na katafar na cercueil ndo lobi kuna na mbetse ko kosekwa te. Liseko eza parti ya liloba Nzambe ndenge tozo ya boy. Parole nde liseko saka bato. 2 Timothée verset 8. 2 Timothée 2 verset 8. 2 Timothée 2 8e verset. Tanga Bible, tanga ka Bible. Coronavirus ezoya. Okufoke zéro.
de Timothée 2, verset 8. Notons comme bon Jésus-Christ. Souviens-toi de Jésus-Christ, ici de la postérité de David, ressuscité des morts selon mon évangile. Ressuscité des morts selon mon évangile. Évangile de ressuscita kabado. Évangile de sekusaka mutu. Soko yoki évangile, olongwe côté aliwa, au kotimbala moko côté abato ya Christ, okomi na vie osiku. Ah, Zambe, nanya kuyoka likambo boy. Zambe molimo kambanga yoyo. Zambe molimo yo kambanga yoyo. Zambe molimo kambanga yoyo. Zambe molimo kambanga yoyo. Bana basekwa e. Zambe molimo yo kambanga yoyo. Zambe molimo yo kambanga yoyo. Bana basekwa. Yangwana mwana tozo ebisa bino 3e testament eya wapona kusakana te. Epona kosekwisa nini? Nzambe moko azoba na mukanda Esaïe 43 verset 26. Esaïe 43 awa Bible nde lobaka. Soko swana na Bible ngai te. 43 verset 26 elobi boy. Na otanga na kombo na Yesu Kristo. Réveille ma mémoire. Omoni sikoseko ba réveille akande mémoire ya Nzambe. Nzambe oya wapi waza kati na yo. Réveille ma mémoire, plaidons ensemble, parlez toi-même pour te justifier. Toko réveiller mémoire ya Nzambe kati na yo mokopi omilobela kati na yo. Kati na yo bon Nzambe za kokufa, oza na Jésus te. Mémoire ya Nzambe za Jésus. Réveille siko Jésus wana. Nous avons réveillé mémoire en Nzambe. Pour la kati en Nzambe za na Jésus. Jean 1 verset 18. Jean 1 18. Le Bible. Maintenant, on a comme Jésus-Christ. Personne n'a jamais vu Dieu, le Fils unique qui est dans les seins du Père et celui qui l'a fait connaître. Mutoye Nzambe te. Mais oya yebi Nzambe eza mwana ya Nzambe oza na kati ya tata. Ça veut dire Jésus nda yebi Nzambe koleka batu nyonso muto atamo yebi Nzambe te. Mais Jésus aza na kati ya tata yenda yebi Nzambe. Siko ye Jésus nde fois révéler yo Nzambe. Allez a révéler yo tata. Yango esengeli ko réveiller mémoire. O eza Jésus pour être Jésus ala kisa yo tata. Po yo yebi tata te. Yo zamba tata libanda. Oh soki Jésus o réveiller kati na yo asekui. Nde vie bandi. Nde bandi vie. Nano osana vite. 2 Corinthiens 11 verset 24. 2 Corinthiens 11 24. Yo petanga Bible na yo. Nota on a comme Jésus-Christ. Bon, non, 1 Corinthiens 11 24. Weza makambo ya mbinguni. Ezoya kandenge ezoya wana. Sangaite. Et après avoir rendu grâce et rompu et dit, ceci est mon corps qui est rompu pour vous. Faites ceci en mémoire de moi. Nzoto nae. Tozo akango tozoli yango pona mémoire nae. Tango tozoli yango nde tozola musa mémoire nae. Or kolia Jésus nzoto nae. Jésus a dit dans Jean 4, verset 34, ma nourriture est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé et d'accomplir son œuvre. Tant que vous avez volonté en Zambé, Dieu vous a dit que en Zambé. Wana ndi ozolia. Tant que vous avez volonté en Zambé, si vous avez nzoto wana, kozwa lipa wana oza Jésus, il faut que lia yango. Ça veut dire que ça la volonté wana. Tant que vous avez la volonté wana, ndi ozo réveiller mémoire ya Nzambe. Nzambe azomona ke yo ozayi na connexion na ye po ozoli nzoto ya mwana na ye oyo ezali mémoire na ye ozoyeba makambo nini ye azokanisa po akanisaka na nzela ya Yesu. Yesu nde ayebi makanisi ya Nzambe. Siko Nzambe soki alingi aloba akoloba na nzela ya mémoire na ye oyo ezali mwana na ye. Mémoire na ye soki ezofonctionne eza mwana na ye nde azoloba.
yango soko réveiller mémoire na ye okolia nzoto ya Yesu po kanisaka ndenge ni mémoire na ye eza na vie ndenge ni Yesu alobaka po babi la foi vient de ce qu'on attend. Ce qu'on attend vient de la parole de Christ. Ce que Christ a lobi, nde tia kondima sikona makambo wana, tia foi na yo wana, nde ozolia pe ozo sosola, nde oko pratiquer o ezali volonté ya Nzambe tokomona vie wana, vie ya bonzambe ezo salema. Balinga mikati na nkolo, totika mutu makasi, totika osakana na Nzambe, tokomi na temps ya boyebi na temps ya bwanya. Tango yango yo tango yango yo likambo na tango na yango oyo tango na Yesu so tango yo ofungwama okoti na kati ya Kristo okoti na kati ya memoire ya Nzambe oyo eza Kristo po na kati ya memoire ya Nzambe okokuta nini kuna Proverbe 10 verset 6 à 7 Proverbe 10 verset 6 Il y a des bénédictions sur la tête du juste, mais la violence couvre la bouche des méchants. La mémoire du juste est en bénédiction, mais le nom des méchants tombe en pourriture. La mémoire du juste est en bénédiction. Na kati ya mémoire ya Jésus o ya za juste na kati ya mémoire na ye eza na mapamboli. Nzambe nani akoka makambo aboye na akotosa makambo aboye na akosaila makambo aboye eza mawa mingi bato basi babebi na mateya ya buzoba mateya lokuta makambo bakanga su makambo aboye eza te soki nazoyebisa bango na miniti yo makambo ya mboka nazoyebisa makambo ya famille ndeni balambaka nde okola koservi mobali na tangi verset biblique wana azosepela nde soki ngoservi mobali na yo babandi kopesa baexemple ya baester na baana na basara wana moni mwasi azosepela mama azosepela na mateya ya lokuta me biloko ya mbinguni oyo naopesa oyo kosezira yango te yango naoyebisa bino chaque fois nalobaka na minute kanda ya Nzambe deja esekiti babi la colère de Dieu kanda ya Nzambe emati wapi na lola. Pourquoi? Parce que eloko bato esengeli bayeba bakoka koyeba te Nzambe asalakisi bango na mkanda ya Romains 1 verset 18 à 24 Nzambe alakisi bango grandeur na ye divinité na ye me bato balingi yango te jana zongela mpona na examino ke matanga ataka na pesa bi bo pesa nga kanda so bozoka ngo bokango bosalila ngo te. Romains 1 so oyoki Mateo okufuke 0 foti ya nani ngai nazanga kwa satine na oganga ka na oganga motele mai lokute so tondi na ba na mangomba na ba église bola muka na ola musabino so la muki te tali okufuke okeli felo. La colère de Dieu s'est révélée du ciel contre toute impiété, toute injustice des hommes qui retiennent injustement la vérité captive. Bobo une vérité bien. Car ce qu'on peut connaître de Dieu est manifesté pour eux. Dieu leur ayant fait connaître. En effet, les perfections invisibles de Dieu, sa puissance éternelle et sa divinité se voient comme à l'œil et mon ami le cola na miso boy makambo na beso mona na miso. Vous comprenez vraiment que non o ezama makambo nzambe mais jusque là ozo no position te ozo fana ka ndengwana. Ndio moni kanda nzambe se matishi oyo. Tant tozo te to mona ke tant bo sakana na nzambe ateta coronavirus ezo sasa bino. Beaucoup fait okeli fero or il fallait que on se protéger quand on a contact na nzambe abatela au côté na deuxième gloire na ye au côté na troisième testament bande suko ba makambo nzambe bilobela te mais à la vie côté na royaume oza mukonzi oliba biloko ekonza yo. En effet, les perfections invisibles de Dieu, sa puissance éternelle et sa divinité se voient comme à l'œil nu depuis la création du monde. Car
on les considère dans ces ouvrages, ils sont donc inexcusables. Nzamba ko excuser binote, nzamba ko pardonner binote o. Tant ozo kamate aboye, osali lusumu, ozo ko prendre nzamba ba olimbisa ote. Ezanga ite za Bible. Nazo fungola bino lola, na ola sabino makambo solo, yo ko kate ko salela te. Nzamba ba olimbisa ote. Hébreux 6 verset 4 à 8. Bino osala nzamba, bon mona nzamba kamana na bino, on ko ko tinda nzamba sala azaboy na bino. Azaboy na bino. Yo zoboya kotosa matea na ye, ozoboya kosala mukano na ye, obika nzambe asala. Hébreux 6 verset 4 à 8. Elobi boy. Car il est impossible que ceux qui ont été une fois éclairés, éclairage, qui ont goûté les dons célestes, qui ont eu part au Saint-Esprit, qui ont goûté la bonne parole. Bonne parole, ils sont dans le 3e Testament. Ils ont une mauvaise parole, une mauvaise nouvelle, ils ont le 2e Testament, ils ont par rapport à l'apparence. Qui ont goûté la bonne parole de Dieu et les puissances du siècle à venir, qui sont tombées, soient encore renouvelées et amenées à la repentance. Puisqu'ils crucifient pour leur part le Fils de Dieu et ils l'exposent à l'ignominie. Lorsqu'une terre est abreuvée par la pluie qui est tombée souvent sur elle, qu'elle produise une herbe utile à ceux qui vivent, elle participe à la bénédiction de Dieu. Mais si elle reproduit des épines, ça veut dire que vous avez bozo la kisanga ke binonde boyebi binonde bozala na bwanya binonde bosibo tanga mingi boyebi ba français manga manzambe boyebi te mais bozo linga ko tia ngona misala te. Mais si elle produit des épines et des charbons, elle est éprouvée et près d'être maudite et on finit par y mettre les faits. Ils ont été Bible dans maintenant tumba bino à partir du 3e thème ça et on moninga ba am tout est tant on a Bible on a oté pour un sentiment pour soko boy ko kama gambo keli felo mbala moko okena moto parce que soki mbule zobeta na mabele on esengeli bimisa biloko malamu esengeli oyo kama kambo obimisa biloko bien obana osama kambo bien osalela o nzamba yalingi kati nayo mais ozo salela te nzamba oba otia moto otumba yo ozika lokola homme riche obi homme riche azani azobisa Père Abraham yebisa Lazare tindela ngai ata mwali tanga ya mai la Abraham ayebise papa tango zaki na bomengo na yo tango zaki ko sala uzo sala ba viva na yo Zamba sunga boba koyoka Zamba sunga moto ko comprendre loko salela Zamba sunga yo etikala bina komona Yesu Kristo amen.